Denis Lessi oza pasteur mais Denis Lessi faut comprendre banda vie auta prison na ndenge abetelaka bino lisolo so batia ye na tono ya mai ya moto vie azalaka na problème eh? Vie mpenza aza na problème, bomema ye ndenge bamema ye mwana nsemi, bobukana te. Ah, mokochu ah, mokechu akotindela nga kodi te. Mokechu akozwa mbongo wapi? Mokechu asalaka te, ye asengaka bango. Eh, asalaka wapi? Ata bilanga matembele moke aza nango te. Mokechu aza nango te. Eh, ya kokabela moto ya libumu monene wana osala nini? Ayekola nini maso kowuta na ye kaka awuti na Mbandaka, atiki ndako ne na nzete, makako ememi ye na zone ya Kini. Fale azala na Kingabwa soki azalaki mwana mwasi, mais lokola azalaki mwana mobali, aye ko retrouver na zone ya Kini. Gouvernement batala bandeko mpe bapasteur ebele, bosambeli bosambeli, Denis Lessi motu eza ebonga kaka te. Botali nyonso, Denis Lessi vie motu eza ebonga kaka te. Bokanga ye na makasi, bomeme na CNPP, bamelise bakiso ya bagaya na batonga, vie akozonga juste. Eh, ye aza na barasa ya baligorodo. Ndeko, zwa ligorodo tia Boketshu, okomona fasi. Sikoyo analyse, etala bafasi na ye. En tout cas, Fabregas, Deplick, Ken, bato nyonso bomema na bongo bongo. Sikoyo bango bakoyokana ndeni? Yebisanga, baéglise ti lelo ezali Satana na Nzambe bayokanaka te. Sikoyo Nzambe na Satana bayokani te, bango bayokana moye bayokana aza te. Bomema yango bongo, miziki ezalaka bongo, bofingana bo, eh, bofingana kutu te, me bobwakela bambwakela, mpo kofingana eza mabe. Voilà, mbote na bino nyonso balandi na biso ya Beaux-Arts Télévision. Napesi bino mbote partout bisika boza. Napesi mbote na Papi Kelly depuis Londres, napesi mbote na Rifin Kisombe, bambote na bino ya trop. Napesi mbote na Rabi na nsima ya caméra. Lelo esengo ya koyambela bino analysateur, donc tozokɔta na mozindo ya masolo na biso par rapport kaka ya actualité ya miziki. Makambo nini ezotambola na miziki na biso? Polémique ya miziki ekómi na niveau nini to ezokende ndenge nini? Tobeta na mwa analyse oyo biso na bino. Donc bozape zape te, bozala wana, tozala elongo. Nazopesa déjà micro na biso, comme ça todémarre lisolo na biso, biso na bino. Tozala branché vraiment, bopartage, abonnez-vous massivement. Baona bazwi chance ya kos'abonner te. Eza nga wa bino Rose Rajabu, na opesi lia micro na nga, todémarre. Bonjour analyse. Bonjour ndeko na ngai. Boni santé? Santé PPRD nde tolobaka kaka PPL, mais toloba yango na terme ya PPRD. Mais kozala moto ya PPRD, faut ozala na maseke. Naza moto ya PPRD te, mpo PPRD ebandelaki ndoki. Donc oza moto ani alamuka? Te, naza moto alamuka te, nazaka analyse, raisonner. Donc locataire ya Nzambe, molobeli ya peuple nyonso ya Congo, ni Lamuka ni UDPS ni nyonso nyonso. Toloba mpo tokobwaka baparti mosusu esalami kaka 6 mois awa, mpo ewumeli te, mbala moko nabwaka yango ezwa succès na nkombo wana. Parti nini wana? Baparti ebele te, neti Martin Fayulu asali parti sika. Parti wana eza na 6 mois, nanu kutu ekokisi 9 mois te. Eza baparti moko ya sika, yango nazoloba. SD eza parti ya sika te, na ngulumi te. Sikoyo analyser abwaka lokola SD bapesi nga rien, nabwaka yango. Ozomona eza misiki. Naza kaka Congolais, nalingaka Bacongolais nyonso, nakotela naza mpe oyoka te PPRD. Soki oza na PPRD, ebandelaki ndoki. Donc obandi ndoki mpenza ya maseke. Donc soki oza na PPRD, ebandelaki ndoki. Nga sikoyo naza na nga kaka Congolais, naza na parti te, naza na parti ya peuple. Oyebi kaka parti ya peuple eza ya nani? Bon, bato bazolanda nga na kasa, bazwa nkombo na kimakima, mpo nga mutu natala, nasala ba Daniel Safu, nasala baanalyse. Lelo bato babanda oloba na TV, bana na nga natie bango mopanzi. Nkombo échange, koma analyser, raisonner, autrement dit locataire ya Nzambe, camarade ya Yesu. Baangelu Gabriel baya misala na nga kopa lola. Nalobaki Mukuna na Denis Lessi batikela ngai, ngai nde naza na kopa lola, bango bafaux pasteur. Voilà, analyseur, boni santé? Santé ndenge nini? Makambo nyonso ezotambola? Makambo etambola bien. Yo oyebi kaka analyseur, mutu batindela code te. Banda bamonde ebanda, azwaka code te, mais tala santé, naleki ata bamusicien ebele na santé. Boketshu ayamba baki otindela code? Ah, mokochu ah, Mokechu akotindela nga code te. Mokechu akozwa mbongo wapi? Mokechu asalaka te, ye asengaka bango. Eh, asalaka wapi? Ata bilanga matembele moke aza nango te. Mokechu aza nango te. Boketshu moto wana mituka? Eh, ya kokabela moto ya libumu monene wana osala nini? Ayekola nini maso kowuta na ye kaka awuti na Mbandaka, atiki ndako ne na nzete, makako ememi ye na zone ya Kini. Fale azala na Kingabwa soki azalaki mwana mwasi, mais lokola azalaki mwana mobali, aye koretrouver na zone ya Kini na makako ndenge ememi memi ye mbala moko. Okesa asalaki ya bibembe, ezobeta na ebembe te, aye kosala seri wana mayaula boworo moko ebimi ebembe, bakekunda yango na Poto. Boketshu mpe bakei na balogique na bapeti esobo. Bakenda nde na nsima ebembe. Eh, Boketshu na vie na ye ayekola te classe, kuta suka na gardien. Tala kaka garantie. Azwa ezali nde na nsima ebembe. Ya, na nsima ebembe yango ememi ye poto. Et puis so akomi na poto wana, bifingafinga na bilobaloba na bisengasenga. Donc mama na Mukechu, grâce engamini na ndenge ya moke tokosenga yango esali ye boomoni mwa bacamion camion na poto eza eloko pamba sante nde na beauté. Tala analyser, aza na kini me Bokechu akota te, ye aza na barasa baligorodo. Ndeko, zwa ligorodo tia Bokechu, okomona fasi. Sikoyo analyse, tala bafasi na ye. Mobali mbali kitoko. Naleki ye na monene, naleki ye na mbinga. Ye ventre kaka, libumu evimba nde eleki gaya na babilamba katolike alataka, bilamba oyo bateka na Gambela ba 200 francs, ba 300. Yango wana moto esalaka ye boye nakovanda na poto. Analyser afingaka bato awa, nalobelaka bato so toyebi kofinga mabe, mbwakela nabwakelaka tous les politiciens nyonso, nalobaka mabe na bango na kini. Me bino bozokende koloba mabe kuna, ozobatama zala ya bakanga yo. Sikoyo analyser alobaka eza te, nazala lokola Mokecu, aza fasi lokola abima na race ya bakiulu, basotere, baligorodo, banini. Me wana te, aza lokola aza mwana nkasi ya Hitler, aza na bagenre ya bachar de combat, bandoki matro. Na koloba okokokisa na analyser te, oyo okutanga kutu na bongami te. Me tala sante, naza nango, naza na kini me naza na solo ya poto. Et puis su poto na poto nazolataki lelo. Donc Mokecu akanga monoko na ye. Mokecu asalaka te, aza na ndako moko te na Kisasa. Et puis su ndako, mwasi nende asomba un quart, yango bango nyonso bavandaka kuna. Moye totouche bamama eza te. Auti otonga ndako ya monene na mboka na bango na Mbandaka. Ngambo namonaki baimage wana, atongeli papa na bango ndako ya monene. Na Mbandaka atika nzete moko, nzete wana ntango baguerre eyaki ebuka yango, ekweya. Ndako nde ezalaka likolo ya nzete, ye azalaka na ndako te na mboka. Mpe na mboka basombaka ndako te. Na mboka lupango nini? Na mboka ezalaka na buku ya lupango eza te, eza sango lozako. Nga mpe nakokoma wana, nasombi ntsamba ba bapesi nga lupango, esili. Donc na mboka ezalaka na buku ya lupango te. Donc koloba te asombi te awa na Kini, akoki te, akosomba kuna. Atiki mama na ye lelo te, atekaka na Koweti te. Bo mama azalaka bi atekaka na som na te ti lelo, atekaka ti lelo. Olingi toloba mama, toloba komo mama Suta atekaka ti lelo, atekaka, atekaka biloko ya bamiyibi. Donc moyibi ayibi eloko, aye atekeli mama Bokecu. Ale, mama Bokecu ateki, alandi ngwa nzamba, asalaka pamba pamba na la police likolo ya biloko ya koyiba. Maluma ntonda batekaka tombola. Eh, akozwa mbongo wapi? Bokecu akozwa mbongo wapi? Otalaka bilamba alataka te, bagriffe ebimaka na poto ebele ebele. So omona Mokecu alati yango, Mokecu akozwa mbongo wapi? Eh, alataka mpe bilamba oyo batielaka biso na batombola, bakangi eye na Gambela, elamba monene, on dirait pauvre Pepe Kale moto atikelaki ye. Bokecu abetaka biloko wana, Mokecu alataka bilamba wana. Voilà, merci beaucoup analyseur. Par rapport tokota nano masolo ya baconcert oyo ya bandeko na biso ya mission bazokende kobeta na poto, toyoki ke Kofi oyo ezalaki dia préparation depuis kala. Kofi faki akebeta na salle Arena, mais bacombattant babokecu babi ya kobeta te. Fabrigas mpe faki akende kobeta, Bokecu babi ya kobeta te. Bacombattant batelemeli. Wazekwa mpe azali na programme ya kokebeta kuna, batelemeli, babi ya kobeta te. Werrason, j'espère bauti opimele bavisa ya ye eza déjà annulé. Omoni yango ndeni par rapport mwa analyse moke? Bon, so toanalyse yango, nasolaka na bato ebele. Bacombattant baza kaka Bokecu te. Bokecu aza porte parole, mais bacombattant ya mayele baza. Naboyi kotanga bakombo na bango. Bacombattant bayebisenga babi analyse, malgré tozofinga Mokecu, mais toza na problème moko: bato babebisa ndule oyo lelo biso bacombattant tosilika eza Kofi Olomide, Werrason, JB Mpiana, Papa Wemba. Lokola Papa Wemba akufa, etikali 3 personnes. Babi yo moto olobaka bien, yebisa bavieux na biso wana, soki courage, bayebisa bato makambo nini yango tobengana bango na poto mpo babeta ndule te. Bainnocent ya bafabrigas baya kokweyela bato ebele ebele, baya kokweyela ngabi mpo na nini? Babi te, biso na calendrier na biso, ata bawazeko wana nyonso bakobeta te. Na calendrier na biso tolingaka te moto ayembela chef de l'État. Ozolanda maloba bavieux baloba, tolingaka te moto ayembela chef de l'État lokola chef sortant, Kabila Kabange oyo awutaki kolongwa, Félix Tshisekedi. Yoka yango, nazoloba te ndenge bango balobi bayembeli ngabi kaka yango wana. Me tochange lelo, tokomi na Fatshi Béton. Tochange régime, tokomi na Fatshi Béton. Bato na TV bazofinga président, azotala bango boye, koboma esili. Bamartin Fayulu bakomosala bamarche, ata bato bakoti ebele te, me marche kaka. Me bato mpe bakomosala bamitingi, makambo nyonso. Kisasa ekomi elengi, basi babimi ebele na ntango ya Fatshi Béton. Boni boni bino bokoli abi te. Deuxième eloko, bavieux wana ntango bando okende poto, so bapesi ye bilamba ya kopesa motu na Kisasa, akopesa yango te. Oh. Ameli yango ngabi kaka yango alobi te. Mosusu eza bavieux wana, ntango bayaka na Poto, tolojaka bango, tologe ye, tosombeli ye jean, tolisi ye, topesi ye laa. Na nsima akobalukela mwasi na biso. Soki akobota na mwasi na biso te, akozwa mwana na ngai, atranfunie ye, abuki ye Jeriko. Ah, babi baza na baproblème grave, baproblème. Bavieux baza, ah, bavieux basala mabe. Donc okei na Poto, bayambi yo, bapesi yo bilamba, oye zu mwasi ya moto ayambi yo, obuki ye zu Jeriko, otali zu mwana, madérangement, madérangement, buka Jeriko mwe. Ah, seke bavieux bango moko fo baloba yango. Omoni na ebande na mokili, Yesu ye moko bainosa mowei. Ah, tika bainosa bawele eza parole ebanda na ebande na mokili. Bafabrikati basibiri yango, bato tu basibiri yango. Na yo omoni yango eza normal basibir ka conséquence? Bon, sikoyo nayebisaki bango boye: po tomona yango ezala normal obi ezala normal te, tosala réunion biso na bato ya diaspora. Koto na Kini baponisi personne, bokei kuna mpe na diaspora baponisi personne, tokei tosololi nanu e bango na diaspora bawuti kuna baye na Kini, tosololi na bango, esili. Biso mpe sisi toke kuna, tosololi, tobongisi terrain. Soki esenga baoyo bakosenga baninga pardon, pardon. Soki baoyo bamesala kozwa basi ya bato, balobeli bango vérité, basali bango na biso. E troisième, nabosani, balobi subo babi: ah, bamusicien na biso, tokamwa bango, baza bamusicien mo bayembaka bien. So baye na Poto awa, omona akomi nyonso mwasi ya intel, bakomi obeta esuki fwa ndende na nsima. Makambo oyo nyonso epesa biso kano. Omona mpenza musicien ya danger, mais kuna na Poto azwaka kifwa ndende. Yango wana topekisi mpe miziki, akomaka ne mwasi nga. Oh, akoma mwasi ndenge ni? Biso oza na bamusicien bango alateke string ko babi, akoma ne mwasi kuna kifendende na kifendende. Donc biloko wana ezoyokisa biso soni. Bato basala yango bestar te. Yango omoni bazotomboka na makambo wana. Mais lokola Innocent mowei, rien boule, nayebisaki bango moto akokotya boule wana na ndenge ya gt eza président ya Sokoda, po Sokoda aza mpona kosangisa. Mais président Sokoda ayebi mosala te. Boye bovote troisième mandat, yebisanga bokende wapi? Voilà, merci beaucoup. Vraiment tokomi kokende vraiment pene ya kosukisa. Napesi ya Jeff Kasonda depuis Canada bambote na yo ya trop. Ya Jeff Kasonga, bambote na yo ya trop depuis Canada de mon vieux, napesi yo bambote ya trop. Voilà, analyseur, par rapport ya nzembo ya Fally, ya Ferre Gola oyo euti kobima, Pyromane, omoni yango ndenge nini? Ere ozotala yango, ere ebimaki, omonaki yango ndenge nini? Arrivé na yango, est-ce par rapport na yo, omoni yango ndenge ekoti yo to abeti to esimbi to ndenge nini? Parce que bato mosusu babi français yango on dirait ya bana mike, bato mosusu babi eza nzembo ya bato boye bo. Donc elobami kaka mambo ebele. Tokoloba na maître Okosha électro car no ekufi na kipwanza wana. Analyse raisonné, el chante mulumba elamba na elamba na kati ya Nante. Nde tolobaka kaka salai mwaki mandefu apembe, chauffeur ya Nzambe. Omona na obwaka bato wana esengo. Banda bato babanda kobeta bafaux beat, bamwa barythme wana, toloba première fois na Congo moto atosa yango, atosi texte et puis so ayembi nzembo ya bolingo, ayembeli mutu te, ayembi afacilité biso, afacilité bayuma, afacilité baswimpete. Donc moyen otya mwasi litoyi, obenge su chéri, eza te. Soki otyeka nzembo affaire, otindeli mwasi, acomprendre ye moko kota: "Je t'aime chéri, je t'aime toujours." Sikoyo banda monde ebandi, omoni banzembo baolo bayembi français moke. Zwa mwana moko ya moke, epesa ye nzembo affaire, ebandeli ti suka, akoka te mpo français makasi. Mais ya bango bayemba yango banda na ebandeli ti suka, mpo français mosusu bazwi na église, français mosusu toyokaka bayanke bafungaka na quartier, français mosusu etambolaka yango eyunga na kale. Sikoyo eza pepele, bato nyonso bakokopia yango mpo bamesani. Mais ya Ferre sikoyo atosi texte, atosi baguitariste, place ya point. Yo moko oza nango ata mwa ndambu na mutu? Eh. Bapekisaki biso, babi toyemba te, eh? Toyemba te po soki nayembi mingi danse. Donc danse naza nango kutu na tiombwa. Yo ozoloba naza nango na mutu, naza nango na tiombwa, naza na baclip na makambo tu. Tolobaki toyeba oloba o analyseur azozala kaka pour faire, azokotela Ferre te. Ngai nalobi analyseur so olingi akotela yo, yemba nzembo etouche Kongo mobimba, ata monde mobimba. Eza toyembela kaka ya Wili Musheni, ozwi mbongo, oyembela boye. Yo monaka ngai bato ebele baosala basikisa, yo monaka bapusana na pembeni na ngai, nazwa micro, nakumisa ye, eyebana nde. Mpo azoyembela ne commerce na ye, aye akomisi musique commerce. Mais Ferre alingi koyebisa bato musique eza commerce te. Pyromane, eloko epesi bato kizingutuble, eloko ezongisi baleader ebele na bastudio, bazwi baalbum na bango, bazongi na studio, bamisu bakoma bato wana obimisa lelo te nzembo wana dega, mpo bango bakasaki akomema bango likolo. Mayembi nzembo wana na position moko bazokomprendre nde te. Bayoka français ya mabe ebele, sikoyo bayoki vrai français ya français embrie, bango bazokomprendre te, batuna wapi te. Nzembo wana eleki, eleki te. Nzembo Pyromane eleki. Pyromane, pyromane, nzembo ya amour wana olobi ya ndeko na biso wana, soki oyembi yango ya Fally, soki ozwi yango oyemba yango, oyemba yango calme. Mais ya Ferre okoka te, mpo oyemba yango fokende na seni pepe. Oyembi moke, ozwi liboma, bapesi yo kisi, omeli, omeli, osali ata inane, oye lisusu obeli liboma, omeme. Oyo ya bango facilité, oyo ya bango bazoyemba yango na facilité. Oyo sikoyo ya Ferre, il faut tosa batexte, otosa rythme, otosa na elengi na maloba. Troisième fois ya kobondela chéri, apesi elengi, apesi apeti, apesi ata bolingo ekufaki. Soki mwasi no otindeleka nzembo, bolingo ezongi. Voilà, analyseur, tokomi vraiment kokende na suka. Mwa conseil moke na par rapport ya jeunesse oyo ya lelo ya musique na biso. Bandeko na biso lelo bakomi kofingana, ekomi ya kolapisa keso. Ata nakufi to matanga na famille na nga, koya te. Nde touti omona ndeko na biso depuis na Fabregas, boyokani eza te, bakomi kofingana, kolapisana. Ken Mpiana mpe atomboki, afingi Fabregas, abi aza lokwa mbongo ya kalo, soki ya 500, soki million, soki combien. Fabregas mpe afingi Ken Mpiana, abiki bapesa carte ya bato ya maboma parce que aza liboma, mutuni esalaka bien te. Bon, musique etambolaka bongo na félicité, bomema yango kaka bongo. Donc musique ezalaka bongo. Conseil nini yo opesa? Te, conseil eza te. Bakongole nyonso bazala lokola likele, mutu alikele, mutu alikele ekotaka mungwa te. Okopesa Congolais moko conseil te, akoyoka yo te, akoyoka yo te, akofinga yo kutu. Conseil opesi, oyoka banzembo te, bayupi ye bayemba. Félicité bango, bacontinue. Félicité bango en tout cas, Fabregas, Deplick, Ken, bato nyonso bomema na bongo bongo. Sikoyo bango bakoyokana ndeni? Yebisanga, baeglise ti lelo ezali Satana na Nzambe bayokanaka te. Sikoyo Nzambe na Satana bayokani te, bango bayokana moye bayokana aza te. Bomema yango bongo, musique ezalaka bongo. Bofingana bofingana kutu te, me bobwakela bambwakela, mpo kofingana eza mabe. Ofinga mutu ndenge aza mokuse, aza molai, aza moteme, mbwakela ezalaka kitoko. Bosala bambwakela avant Deplick na ndeko na biso Fabregas bayokana. Il faut Satana mpe na Nzambe bayoka. Lokola Satana na Nzambe bayokani te, bomema yango bongo, bomema yango bongo. Na proverbe balobaka so booseka na mokolo, yoka asi akomi camarade na yo, akomi camarade na yo te. Voilà, merci beaucoup, analyseur. Tokomi vraiment na suka. Mwa mot de la fin, mwa message ya suka par rapport na yo mona. Mama, bato akoto kuna batindi yo te, babi nga na okufa, bayebi so na okufa mokoni mpo oyebisanga liloba suka. Nga nazali locataire ya Nzambe, camarade ya Yesu akokufa mikolo. Baoloba soki ozolia na Satana, il faut ozala na fourchette ya molai, mpo soki oza na fourchette ya mokuse, soki damas esili, akododa yo, atie yo na kati. Numéro ya Azali analyseur, azali ndenge nayebisaki bino. Naza mpe na chaîne oyo nasalaki na bino, bato basabone kani top na top, place ya k, place ya i, otie y kuna, bokokuta analyseur. Émission moko eza kuna, kata balozwa mesure. Donc tonga mutu banda na seti likolo. Donc toza wana, nalobi na bagaulois na bagauloise, analyseur yeyo. Analyseur asalaka kopa mbongo te, nazokumisa Ferre mpo na mbongo te, mais eloko ya kokaba na proverbe balobaka etulaka te, ekozala nango. Mais nazokumisa par rapport ya Pyromane, nzembo ya kitoko, nzembo ya sembesembe, nzembo ekomi otya ata oza moto apuso, okotya premier ministre ya mwasi litoi na nzembo ya Ferre. Ata ozalaka no wapi, okotya. Donc nzembo moko ezepesa bilengi, ezozongisa peti ya bato. Numéro analyse nde boyebi nde tolobaka ya Willi Musheni, ya Willi Musheni, 082 72 63 066. Ya Willi Musheni, 082 72 63 066. Nde tolobaki kaka, c'est le bonbon, c'est le biscuit, c'est le sucette, nyonso epesaka posa. Analyse na bino, tolobaki bau bakotele maza, oyoki maza bakotele, ah mon capitaine, hein? Bakotele maza bau. Voilà, tokomi vraiment pene ya suka, mais mwa mutuna moko eyeli nga na lombangu vraiment par rapport ya Denis Lese na mwasi ya frère Mike, ex femme na ye oyo bazotambola na ye. Tomona penyeli na bacaleçon. Papa na ye nani, Denis Lese, abi ke akomi oteka bacaleçon, eza sexy. Nana oteka bacaleçon? Penyel abi eza sexy. Papa na ye Denis Lese abi, papa ne nde Denis Lese abi ke eza sexy. Papa na ye alobi eza sexy, balakisi ye azoteka bacaleçon ya alati yango to azoteka? Alati nde papa ne abi ke azoteka bacaleçon. Yango nayebisaki bino, bolimbisanga, toyebaka te. Denis Lesi, oza pasteur. Mais Denis Lessi, faut comprendre, banda vieux auta prison, na ndenge abetelaka bino lisolo, so batia ye na tono ya mai ya moto, vieux azalaka na problème. Vieux mpenza aza na problème. Bomema ye ndenge bamema ye mwana nsemi, bobukana te. Vieux ayebanaka te, aza politicien, aza pasteur, aza porte parole, aza nani, ayebanaka position te. Uta bima na prison, aya église mpe bato bakima, atikala na 4 personnes: mwasi na ye, ndeko ya mwasi na ye moko na mwana moko. 4 personnes, église bato bazalaka su te. Sikoyo vieux soki alobi ke aza politicien, ayebisa biso parti nini azali. Mais gouvernement, botala vieux na biso, docteur le bourgeois, yo bongisaka bilongi, mais tala mpe elongi ya vieux na biso Denis Lessi. Vieux elongi ekomi lokola makayabo kiwadi. Aloba banda badindisa ye bajaribu na bamekako, tala ndenge ebebisa vieux elongi. Mai ya moto te, jaribu na mekako, mai ya moto. Moto akoso te, so badindisi na mai ya moto, ba okobela na biloko ya kati, et puis mai ekoto na zolo. Aumelaki te, moko lobi aumelaki te, badindisaki. Bakodindise na nini? Na elongi kaka pamba, mpo yango eza ntina banzoto. Bakodindise nini? Na fi badindise na fi mpena yo kowumela te. Vieux na biyo oyebi série ya kala, bino kozali bana mike, bajaribu bamekako, biloko wana nde na basavon noir yango emoni elingaka moi te. Et puis tuna baveste vieux azolata. Vieux tika ta ye wana azoboma te. Vieux Jean Kingasani azoboma, azotungelo baveste ya baviolet, on dirait mondimi ya passe mukuna. Veste on dirait bato aseka. So botandami mwa 15 boye, miso ekemona te. Nalobi na aseka, balataka baveste oyo bamusicien mabelelisi balataka. Tala yango na clip avant mabelelisi akufa, veste ya bato aseka, veste eza violet, veste ozo orange. Tala mwana mobali alata veste ya violet orange, alati veste ya rouge bordeaux. Tala niveau baveste wana, bateka yango ba 5 $ complet. Et puis so baobelela yango yango. Vieux na biso Denis Lessi atongisaka pa vieux Jean na Kingasani. So aye nongo na TV na basoulier nani papa griffe asalaka oyo, batalon nango batiaka mabuka, basalaka na kimwenza. Vieux soki aleki na TV, azoloba forme wana, baforme te, elakisa bato griffe, elamba se griffe. Voilà, mpona makambo mpe auti koloba ya Marie Misambo, abiki abotana pasteur moko, kobanda kote ya robot ti na 7e rue, pasteur moko babotana Marie Misambo. Est ce que eza bien, sœur Marie? Vraiment, moto akufa mpe depuis aza na bomoi, bato batikala. Nayebisi yo, gouvernement batala bandeko mpe bapasteur ebele. Bosambeli, bosambeli Denis Lessi, motu eza ebongaka te. Botali nyonso Denis Lessi, vieux motu eza ebongaka te. Bokanga ye na makasi, bomeme na seni pepe, bamelise bakiso ya bagaya na batonga, vieux akozonga juste. Mpo motu si akufa, yo ozolanda makambo ne lelo. Yo bino mo boraisonne mpena. Soki pasteur Denis Lessi, soki pasi le temps Denis Lessi, soki mpenza makambo azoloba eza ya solo, motu akufa na ye, yo ozoya kolanda ye ti lelo, ozoloba na ye te. Vieux aza na problème ya motu, aza na problème ya motu. Docteur le bourgeois, toyokaka yo mpe babwakaka so mpo okosaka. Soki te ndeni luka pasteur Denis Lessi, nga mona opesa mbongo, bongisa vieux fasi ko. Ah, vieux fasi eza ekoma lokola makayabo ya kiwadi. Makayabo wana emonanaka te, elambamaka na musaka. Vieux mutu, vieux akoma oloba makambo moko oyo pasteur mpenza kooloba te. En tout cas, gouvernement, tosigne na biso bacongolais, ata carton soso ekita te, mais bobemela biso Denis Lessi na campus, bopesa traitement na mbongo na biso, ata na mbongo na biso arame, ata na mbongo arame, mpo Kongo ezalaka mbongo ya basinoga. Congo ezalaka mboka moko ya basinoga. Chaque président soki akoti, sinoga ebimi, basinoga. Sikoyo nous vivons de l'époque de ram ram. Sikoyo bokata biso na mbongo ya ram. Bakongole nyonso bandimi na bango mpo apase Denis Lessi, babongisa ye motu. En tout cas, pardon, boyokela nga mawa. Namoni bapase mabondeli na bino esala te, bomeme na seni. Merci, merci, merci. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Napesi bino bambote ya trop partage. Ezanga wa bino Rose Rajabu, bambote na bino ya trop. Vraiment tokomi na suka. Fede eloko industriel kumu ya bamongo vie nde tolobaki kaka ke bakotele maza, bakotele maza. Hein? Samouraï, le quartier le plus célèbre. Bakotele maza, bakotele maza. Salai mwaki mandefa pepe, chauffeur ya Nzambe asalaka accident te. Hein? Kanika ninda na Paris, elle chante mulumba elamba na elamba na kati ya Nantes, moto asabota forme apesa Papa Wemba akufa nango. Napesi bana nyonso bagaulois na bagauloise ndenge nayebisa bino kaka na lisere ye babi o Ferre akabaka te, Ferre akopesa eloko te, ate ozokumisa ye, Ferre akope te. Nalobi bagaulois na bagauloise, analyser ye. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na suka. Ciao, ciao.